Kambote papa na ngai kombo na nga papa ikotelo evaikilo. En tout cas esengo eza makasi parce que lelo tozo fêter le 25 même mbotama ya nkolo Yesu. Deuxième mbotama na ye ya mibale ayaka na mokili yango tozo fêter ngo lelo mois marche de santé et c'est vraiment makasi ka etoninga na motema. Carnaval, marche de santé de carnaval. Si vraiment papa na ngasi zali ya koloba. En tout cas ba oboza na banda kubobele maboya. Imangisa balobi mbula ya biso moi ya biso. Toya lelo mbotama kolo Yesu Masia. En tout cas mukolo Yesu ayaki boye ina mibale. Donc ezande le 25 mai oye bani te mukolo Yesu ayaki. Donc lelo tozana esengo tozo fêter yango tozo sala marche on a kolakisa na mokili te lelo nezali vraie date oyo mokili balukaka. Donc vraiment ba joyeux Noël na biso nyonso. Tozali lesengo mingi lelo ezali journée munene pona biso bakimbangisi ya mbotama ya papa Salomo Kiangani ya Lugana. Mais yango tozo célébrer mbotama elamu lelo na monde entier mobimba baza kolanda baza ko célébrer. Mais na pesi merci mingi na ndenge na pesi biso opportunité na makasi ya ko célébrer lelo nzambe ya papa Simo Kimbangu. Merci mingi mbotama. Noël. Noël. Papa et tu sais wa biladio sengo eza makasi komona ke mukolo lelo mukolo sabotani biso akimbangisi toyebi histoire ndenge ezalaka yango tobimi totikali musika te topesa esengo na mokili ba comprendre ke mukolo sabotani nde le 25 mai.
bimi kasi moyen te esengo Noël vote papa journaliste papa nanga esengo kolo esi abotami lelo na kombo ya sika ya papa Mfuma Mbanza papa dialunga na kianga Salomo oyei na ye ya mbala mikaye nde aye kosikola biso kolongola biso na mikakatano papa journaliste yango wana kala toyebaki te baye kososolisa biso eke ezali nde le 25 mai pamba te le 25 décembre ezalaki date oyo ezalaki nango ya lokuta nde tozosepela Noël merci papa mbote papa, merci beaucoup. Nous avons makasi lelo po eza Noël. La vraie date de la naissance de Jésus-Christ, c'est le 25 mai 1916. Wana ezali mokili mobimba, il faut oyeba. Ata ozoboya kondima mais yoka bomba mokolo ezali o bato ya français balobaka l'avenir nous donnera raison. Biso tondima bana tata Simon Kimbangu. Noël toujours. Na boye ya mibale yeyo mususu te yeyo kaka.
na communauté kimbangisa joyeux Noël na basecouriste eza nde mosala na biso ya kocontenir foule. Merci. Papa, merci pour la main. Comment on a papa tata bin agamba Girandi. Oyembi na kora de Kabila. Merci papa. Et c'est mon ngai ezali na molulu oyo otosala ngo ya lelo le 25 mai ezali mbotama ya nkolo Yesu ya mibale na koya na ye ya mibale. Ndenge lobami na mokanda ya Apocalypse 3:12 nkolo Yesu akoya na kombo ya sika na mboka ya sika me baoyo bakondimela ye bakolanda ye akokoma kombo ya tata na bango likolo na ye mpe kombo ya sika ya tata na ye lokola biso tondimeli nkolo Yesu na koya na ye ya mibale lokola tata na ye kombo na ye Simon Kimbangu nde biso babengi biso bakimbangiste nde tolati kombo ya Kimbangu likolo na biso lokola elobaki likolo na biso Yesu Kristo. Message oyo nakopesa na bandeko bano kimbangiste mpe bakimbangiste ekoki kozala kaka ke oyo aza kimbangiste ayebi mokolo mwa lelo ntina nango ayebi mpe monene ya likambo ayebi. Toza bakimbangiste totambola tobongisa mitema mpona koyamba mokonzi ya kimia mokonzi na nkembo nzambe ya likolo mpe na se me bao baza banon kimbangiste ekozala makasi ekozala esengo plito na bango kosenga bososoli na nzambe mpo mango eza ebele malamu kosenga na nzambe oyo ya bango asila na kososolisa bango bosolo ya likambo nde esika esengo na biso ekobimela kimia na biso ekobimela na kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe molimo mosantu mpe na kombo ya papa Dialungana Kolo Yesu na koya na ye ya mibale.
Les gars là pour des les gars. Vamos, pipa, tu vai
Ambotele ya bakolo
Il faut mettre en tentation de nos valeurs, qu'on soit présent tous les siècles, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
Tofana na bonama hivi. Mutombo ya tata mwana pe tata mwalimu wa santu kimangisme oye nokiteza muke tomat sadoz kimangisme oye kimangisme oye kimangisme oye.
Nkamba oye. Sasa hivi topesa lokumu na kolo lokumu. Papa Simon Kimbangu Kangani oye. Papa Simon Kimbangu Kangani oye. Papa Simon Kimbangu Kangani oye. Merci. Le dimanche 25 mai 2025, 25e anniversaire ya Mbotama ya Tata Nabiso Papa Kialunga na Kangani Salomon Ndemo.